Lelo, bokona COVID-19 ebomi, batu ebele na mokili mobimba. Po na kokima bokona COVID-19, esengeli moto na moto atosa ndingisa nyonso ya mbula matari na oyo etali bopeto pe bizaleli. Kokima masanga ya bato, kozala mosika ya bato na 1 mètre to 2, kosukola maboko malamu-malamu na sabuni to na gel hydroalcoolique. Vanda na ndako soki ozwi bokono. Soki moto na moto anibateli, akobatela pe baninga. Elongo, toza mangwele, poto sukisa bokono ya COVID-19.